Boluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesamela bino na Nkolo. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino ngai nakei. Boluka liboso bokonzi bwa likolo, manso makopesamela bino na Nkolo. Bolingana makasi, elonga ezali, Nzambe akosalisa bino ngai nakei. Tala papa kulutu oyo ape kovanda na mesa po ate akoma kaka agent territorial bake kovandisa bango na mesa lokola bana classe. Ah, bato balongwi na epai na epai, ale examen d'état malgré mbula ebele asi asalaki kanisa depuis 1930 abimaki kalasi, kasi aye kosala examen na 53. Ntango wana ngai nazali comme chef, moye kokende liboso ezali te. O bakopona ntango ba agent territoriaux bato mwindo esekasekawa otala gouverneur moto mwindo, administrateur de territoire moto mwindo, oyo babengami na bacommissaire de zone moto mwindo. Kasi olie tozala mwana likanisi o mi makambo ngo malungu wapi? Na 1944 awa na Brazzaville, le gouverneur général Eboué ye azalaki moto mwindo, ye azalaki congolais te, ye azalaki martiniquais, alukaki na ye mosika, ba bombardier titre ya gouverneur général. Eh bien na Brazzaville wana ntango bamoni nde moto mwindo azali wana gouverneur général, espoir eyaki nde a ya solo. Avant l'indépendance tomonaki mpe tata moko ayaki awa, ye moto mwindu mais azalaki ministre, le ministre Kondombo. Eh bien ntango bamemaki ye kuna na Homa Sanef, mpe tokenda kotala moto mwindo akomi ministre, mais likambo moko ezalaka na biso soko likambo nini? Kasi esika gouverneur général Eboué azalaki, bakamati mundele azalaka adjoint na ye, mais commandement nyonso ezalaki na nani? Commandement ezalaki na nani? Na 1944 batata na bamama le bokonzi nyonso tu ezali na moto mwindo. Natala mbuta mayimbi akomi major. Ah! Atatatatata, moto mwindo akomi major, bakapitene bazali ye, balieutenant colonel bazali ye, bacolonel bazali ye, bagénéraux bazali bato mwindo. Oh, nayebi nano te, tomiluka nano, tomiyiba biso ezali banani. Na 1921 bayembi nzembo, nzembo bango bayibi o mvwale yango babukaki yango e, kasi ye akambaki yango, ale atelemasi yango lisusu, ajungisi yango ndenge yango ezalaki. Kasi tokoyibaka ntina te. Lelo Yezu asi asekwi, Yezu asi asekwi. Nzambe akosaka te. Yezu alobi ete boluka liboso bokonzi na likolo, manso makopesama na bino. Lelo moto mwindo tokumi na basavant ebele, kasi basavant na biso bakosala eloko te. Eloko nini ezangi? Elamba ye na alati fo mundele abongisela ngai ba parasoleil botuti kuna bino nyonso tu mundele ka moto ayaki na yango. Soko mundele ayaki na yango nde toluki nianga tosali parasoleil. Eloko mosusu eza na biso eh? Eloko moko eza na biso e eh? Kasi basava bazali te. Ekasi mpo nini tokobongisaka te eh? Baninga na ngai, batata na ngai, bamama na ngai, totia molende, toluka liboso bokonzi na likolo. Victoire esi eyaki na biso, kasi biso moko tozali kolingaka soko likambo nini. Ndenge nalobaki yango na matani mayo, tata monene akomi na ye moto monene mpenza, azali koyiba yango nanu te. Soko mpasi na biso elongwaki wapi? Ah, oyo diangenda oyo, soko ezalaki ngai kaka nde nasi nabomaki ye kala. Nakolingaka ye te, ye azali escroc. Alobi makambo ebele, ye mpe moto monene. Ah, solo Nzambe azali mpenza malamu, alingaka moto. Soko boye te nde mawa. Ntango tozalaki na Kananga, mokolo oyo papa akufaki, na 17 heures nakamati velo na ngai, tika nani akende kotuna na ga. Ntango mosusu nakomona moto ya kolongwa na Lubumbashi, ntango wana Elizabethville, mpo ate nakende kotuna nano soko papa azali malamu. Nakomi, pamba te gare na la poste ezali esika moko presque. Ebe nakomi, naleki kaka poste na likolo na velo, namoni mopepe moko ekamataki ya ndenge mosusu, ebwaki ngai na mabele. Namoni mpe moto moko akamati velo yango. Lituni na yo eh, oke kotuna sango ya papa. Ngai nalobi eh, kende na yo, tikela nga velo. Oh, ye ayibaki ndenge nini ndenge aleka na kotuna likambo ya papa? Eh, nakomi mpe ale train yango wana ekomi. Ntango ekomi ngai mpe ntango nakei kaka tata wana alo eh, Joseph, Joseph ene nakoma wana oye kotuna sango ya papa. Soko oyoki likambo kobanga na yo te, train yango wana ekei. Ndenge nini bato mibale wana bayibelaki te? Ngai nakanelaki likambo wana, moto wana azalaki nani? Batata na bamama, tokitisa kaka motima, totia motima na biso nkaka te. Sinon moto wana aluki kaka a ngai, il faut nawokana kaka na bato. Soko nawokani na bato, il faut bakanda kokanga ye, akokenda na Nkamba te. Tokoluka nzela mpo ate na boma ye kuna nzela, pamba te ezali fete na bango le 6 avril. Soko akoleka awa, il faut toluka nzela. Ngai moyen ya koboma ye ezali te, kasi bino boluka kaka nzela. Tata moto monene, batata na bamama, ezali kosala bango mpasi na ntina nini? Ngai nakokendaka na ndako ya motu te, kasi tata wana abengi ngai escroc, moto monene. Ntango na kala okomona commissaire de zone ya moto mwindu, mpe okomona mpe assistant moto mwindu azali te. Nalobi lisusu, bapapa kulutu baya kosala examen, bato ba liboso lelo bakomi bato monene. Ndenge nalobi, tata Mayimbi major, leka monene, moto mwindu. Tobongisa, Nzambe akosaka te. Ngai nakokendaka na ndako ya moto monene, moto ndenge wana akende na ndako na ye, moto monene boye, ah, nakokotela dayere ndenge nini? Bato monene monene boye, okenda kokota na ndako na ye, nakokotela ndenge nini? Batata na bamama, tobanga te, Nzambe akosaka te. Nzambe aza na biso. Soko ye Nzambe alobaki ete bakoboma ngai na bunduki, d'accord. Soki olobaki ete bakoboma ngai na likonga, obe bakotuta ngai, kobeta ngai, kobeta ngai te babomi ngai, wana ezali likambo na ye. Me tata wana alobi ete lokola koleka na Nkamba, en tout cas nakopona bato na ngai bakende kodila ye na nzela mpo ete boboma ye. Bamama, batata, mpasi mpasi. Tika te ye Nzambe ndenge elingi ye, tika te esalama. Me balinga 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 na bango te, biso tosi toyebi malamu nde tosi tolongaki. Balinga balinga te, biso tosi tolongaki. Totambola bele ndenge na kolobaka na bino, tozala na bolingo makasi, tozala bato na mibeko e tozala bana na misala, pamba te moto akosalisa biso azali te, kasi biso moko tokomisalisaka. Tolobaka tokokokisa bino soni te, tozali kokenda kaka, tozali kokenda kaka, sinon bato minene minene wana koprepare likambo na bango, likambo te. Topesa kaka maso na Nzambe ndenge elingi ye, tika te esalama. Sinon oyo elingi mutu ekobangisaka biso mingi te. Yango wana bamama, batata, tozala bandimi ya solo. Soko tozali bandimi ya solo, totamboli ndenge mibeko yango esengeli biso, eh bien nakanisi tokolonga. Nganga Nzambe mosusu akei, nakei koloba na motu wana, ngai bato oyo mpe ayayaya ekoki kende koloba bato wana balandaka Diangienda, baya na pai na ngai, baya na lingomba na biso, balongwa na kimbangisme, balongwa na lingomba yango malamu nde baya na pai na biso. Bakei mpe de bino bokoki te, mokonzi na bino bakangaka ye. Soko ezalaki ngai, moto moto wana aza koloba, soko ezalaki ngai ye nde akenda kokufela kaka na boloko libela, pamba te moto wana akasi ayaya moyen te. Esikasika toyoki sango nde ajongi na Kisasa. Ah! Ebiso tosepelaki nde basi bakangi ye, Mobutu apesi ye lisusu 2 ans, donc 7 ans kosala. Ntango wana tokozala moyen kosala mosala na biso, kasi sikasika awa lokola ajongi, moyen lisusu te. Mosala nini bango basalaka? Kanisa kaka esika wana, lokola ye moyen lisusu te. Ayayaya, oh. To est-ce yo omonaki ya solo? Namonaki na Kisasa. Ah! E kasi motongo tokoki nde basi bakangi ye, basi nde te. Ah, tomonaki ye mpenza mokolo wana ayaki, likambo eza na Kisasa. Ayayaya, biso perte ekomi na biso, perte monene. Moyen ya kosala lisusu makambo na biso ezali te. E kanisa kaka soko likambo nini wana. Nakokanda na ngai mosika te, lokola se tolobi, tozala bandimi. Balinga balinga te, tokosala nini? Nkanda na bango ekoya kaka wana, etali bango. Mokolo mosusu oyo aza koloba boye, alali na ye mpia kaka, akei libela. Kasi totiki kaka, towokela ye kaka mawa, towokela ye mawa, pamba te azali kaka motu. Pamba te kona koloba makambo ya ndenge wana, ah. Ayaye, otali akamati biloko ne, ameli, ale alali mpongi. Oh, okende kokengelela ye wana, otutaka yango wo wo wo. E kasi mpo na mawa ya Nzambe kaka, tika ye alala na ye. Olie akenda na ye kaka libela, kasi te, tika alala. Lobi mpe alamuki, etiangenda yango ndenge nini? Likambo te, likambo na likambo ekozalaka ntango na yango. Tokokutana na balabala na biso. Akokenda wapi ye motu mwindu lisusu? Akokenda wapi? Bapapa na bamama, lokola nalobi, makambo susu kosalaka mpasi. Biso tosi tolongi banzembo na biso esi eye kotutisaka miziki na ngai esika wana. Biso tosi tolongi na biso. Tika te ezala boye na nkombo na Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Soki natali ndenge mokili ebebi, matondi bana bomibatela, bosimba makasi maso nateyaki, soki te bokozanga esika na likolo. Bosimba makasi maso nateyaki, soki te bokozanga esika na likolo.